Po Ferre akoma adversaire ya Fally, il faut Fally abetela biso ata 7 chansons, soko akoka na 10 te, abeta ata 7 chansons non stop. Wakini ayembi na autotune te. Voilà. Ameli mai te. Ayembi na public nsiani osa ayembisa aforce public bayemba. Bakota de faire soki olata mission ya bino asala griffe nini? Uso bokobetela esete te nde bosala émission. Alandi ye na kolata sikoyo na bien misano aza saper, Ferre aza devant adversaire ya saper to adversaire ayembaka. Salle wana, normalement c'est plus de, si totali bien, c'est plus de 17 000 personnes à côté. D'abord, pour votre information, il y avait plus ou moins 200 et quelques billets bato basombaki, baanilaki yango le même jour à concert à le 20. Soki otali couleur wana, mboka epeta, tala elengi wana mboka biso ekomi nango. Toteki image oyo etekami ya conseil wana. Bomona ye secteur bananga de la musique congolaise. Pardon? Bananga de la musique congolaise balingi baempêche eloko wana. Donc toloba lelo, tolobake soki omoni bamoFerre osala esepeso te, région enanga. Début ya concert ya Ferre ezalaki zénith ya Werrason mobimba, parce que bazongisi biso vraiment. Zénith soko actualisé. Ah voilà, zénith mais actualisé. Actualisé yango. Voilà. Kokende liboso toyesa bango eza kokóma te. Nani? Tobidi yango araisonnisenga pauvre Bill Clinton. Ah, mais Bill Clinton aza te ndenge te na musicalement. Tosala comparaison ya koyemba ya Ferre Gola ya premier jour. Est ce que eza na arena moko ya Koffi, ya Fally abeta, tokoki kocomparer yango na yango? Boni Fally amesanisa biso, amesanisa bato que concert eza ya 3 heures du temps, yo faut oyemba 30 minutes. Bainvité bayembi. Bayembi 1 heure na ndambu ndambu wana etikali, obimisi luketu, concert esili. Eza te. Te, bawarrior basombaki babillet, ekomi le jour ya concert, baannule babillet na bango. Baoya su te, bazongisela bango mbongo na bango. Salle ebengi producteur esi producteur, on a maintenant plus ou moins ba 200 et quelques billets, tokende ba 300 billets ya bato baannule yango. Moni le même jour à le 20, bafongolaki lisusu billetterie. Billetterie, osanga bike bato mosusu basomba babillet na misu na ye. Siko ntango bakosani kaka liboma ya koannoncer ke bafongoli billetterie ba plus de 1000 lisusu. Oh, problème. Tomoni bato baye kosomba babillet lokola mvula, désordre ebimi na guichet. Donc bandeko basomba billet basala erreur, basalaki erreur, fayaki bango. Imagine que la police ezalaki te, mais sécurité ye mbangu mpo emeke mpe kodoser bato. Bienvenue dans notre chaîne Congo Source Télévision. Merci na baboye na biso nyonso ya Congo Source Télévision. Merci na baye nyonso balingaka l'homme seul dans un corps sain, moto moko bopeto yebi lisumu te, pembe na pembe. Lelo na ye tosala analyse ensemble na mon frère que j'aime beaucoup, balobi chouchou des Gaulois, Gaulois ya ba chouchou. Tokosolola, tokosala analyse mokie sur Adidas, double Adidas Arena ya Ferre Gola. Tokomeke mpe kodécortiquer yango, tokomeke mpe kotalisa na bato grandeur na valeur ya les deux concerts wana. Et puis na même concert wana lelo, tokomeka kolobela comment bakali ya Ferre Gola eyaki. Tokomeka mpe kobeta lisolo sur yango. La moyen nateka nyonso to ezali te, mpo lisolo eza bon molai na chouchou de Gaulois. Je salue tout le monde baoyo to balingaka l'homme gape nakomi na moto ya tout le monde, lokwaka Fally, tout le monde. Merci, merci na bino, merci na tout le monde bato nyonso balingaka l'homme saint dans un corps saint. Merci na DG Gires depuis les États-Unis, merci na yo. Merci na Pirve ya petit na ye Asani Vunguvungu ya Basani Vungule, balobi depuis Sidafu Yanga, l'homme mobali, fils Yanga mobali, l'homme ya yo yango wana depuis Sidaf. Là je vois directement, balobi mami Mukanya mwana poto ya ntongo ya yo yango wana. Baetu balingaka l'homme saint ya bino yango oyo. Naye mpena lelo tobeta lisolo, lelo mpena tokosolola, tokomeke mpe koanalyse kitoko na Chouchou de Gaulois. L'homme saint dans un corps saint. Ah Chouchou eh. Tozali. Batuni yo mabe na source. Dégâts donc babona biso source bambote na bango. Mpe ndenge nabongisela omo olobaki yana yo obike nga mpe nakomita tout le monde. Eh, bien na yo parce que eza ya demi ton te. Pardon? Tout le monde eza ya demi ton te. Ah. Obi mpe orgame te. Ya solo. Oloba mpe omeli mpe mai te. Ya solo. Bamisu baloba ngo. Bakona mo bamomela ma na tout le monde omoni ya ba demi ton. Ba demi ton melela mai. Melela mai. Est-ce que ni mai nini donc yo okosala mpe mie koleka bato wana. Soki otie pene okosala mie koleka bato wana. Voilà. Eh, parce que baleko ya mosusu kaka na makambo. Mais mosusu na koloba na koyemba. Mosusu koleka bato na baotelema te. Ne mpe nayoka deya yo une fois. Baotelema te. Napesi mbote na Stella Tati depuis Brazzaville, sœur nanga Mida Isuka, mama nana ngombe, mama nana ngombe, mikolo ozoyokana te, ba fatigue adida gola kaka to ndenge ni mère nanga depuis Paris, sœur nanga ya Salim Milunga ve Robert Mavuluka, ba mbote na bino, kani na bana ya lobake, pasteur atika ngana na pengo na ba bondeli sima. Pasteur tika nanu Chouchou de Gaulois pengwa na koya mabondeli sima. Chouchou na besoin lelo pena toye ko analyser, toye ko solola. Nayambi na ngai yo te, baboyele biso basi bamesana deja na rythme. Il faut tosololaka. Tosololaka. Parce que esalanga bien tosololela te que makambo moko boye ezanga ntina. Tosololela te, moni msu mambo tosala oyo bagola lelo tosala baliso tosala, il faut bato su basosola. Ba comprendre que Ferre moto azosala mieux koleka bato nyonso nde tolobaka kaka. Biso tovanda kaka Adidas ya reine yango te. Eleki mpe déjà te. Mais eza na bato mosusu baconseil na bango elekaki te, balobela yango te. Eleki balobelaka yango te. Mais biso tokofanda tobanda odécortiquer eloko moko moko kaka na kati ya sali wana sans kokota y sans koloba même dynastie. Voilà. Sans koloba oyo Ferre atambolaki boye. Mais tolobelaka juste nini ya Adidas Arena oyo le Padre abetaki. Lelo Ferre bravo. Bravo. Toyesa bino ke tokokanga même makambo oyo ti ata 5 mois tobalobela. Lelo tokolobela mosusu mpe nde Ferre alataki. Esisi mpe mission mimba. Lobi tolobelaka vocal ya mosusu ya Vocal. Rizé. Ndenge eningisaki. Lobi tolobela mosusu komata ya Koffi Olomide na Ferre Gola. Couleur wana bota musique wana. Siko soit disant bato mo benga ba empêcher bota musique congolaise na ya ndenge wana. Donc lelo Ferre aza na raison alobaki ba œuvre eloba na place na ye ke maloba. Voilà, Ferre aza na raison. Merci na Adida Lumumba, Lumumba ya ba Adida ndenge obakiseli nga jelo mosusu makolo. Voilà. Eloko na compte anniversaire. Na compte anniversaire. Moi ayela nga alakisi nga pe. Bon nga misu na ozwa ngo lelo quoi. Tosola na pembe lelo nangi tosola na mwa moke par rapport ya Ferre Gola atiki bana bayemba avant yaya. Bana bayemba va baya. Namoni orchestre ya Ferre Jet Set avant Ferre amata bayembaki na dégâts. Na dégâts. Kasi yango na yango to. Et puis bazongisi biso na bawenge. Babeti ba son aza na te mais. Eh, de sozo yoka orchestre ya Jet Set ezoyemba, on dirait eza wenge. On dirait pe soki pe na animation. Voilà. Ozui dupidu ya mboka. Oyeke a raisonner nga pauvre Bill Clinton musicalement. Nani? Dupidu ya mboka. Eh. A raisonner nga pauvre Bill Clinton musicalement. Ah mais Bill Clinton aza te, obenge pauvre. Te na bi musicalement. Musicalement ça kufa. Misha, papa héros pe na Bill Clinton. Dupidu moi ba biloko ya pauvre na biso Bill Clinton ndo sala pauvre. Pauvre Bill Clinton ndo sala. Wambote ba biloko wana na Zenith. So dupidu ndo sala yango. Anu joie. Aluke papa. Na bisa c'est diwengesa. Yo to bisa bato ke wera kozala na ye te. Wera physiquement wera kozala te mais ki wenge ezali. De un ki wenge ezali na double salle. Le seul moto abeta double salle eza Wera Son. Eza déjà ki wera. Ki wera oui. Ki otia obeti lelo samedi obeti dimanche. Dimanche. Aussi ba animation tubido asalaki. Félicitation à tubido ya mboka. Osadi ke ki bil moko ki pauvre bil ton ke son âme repose en paix musicalement. Eh. Donc osadi ke ki bil. Donc c'est comme si début ya concert à faire ezalaki Zénith ya Werrason mobimba. Eh. Parce que bazongisi biso vraiment Zénith soit actualisé. Ah voilà. Zénith mais actualisé. Actualisé ngo. Voilà. Ayina ndenge ki lelo. Ndenge ki lelo. Ya ntolo bomoni ba mise belé na monaki mutu ya mso longwe nani wa longwe na couple ya compagnie Mbasi. To babetaki ba arena bango azalaki munoko pona ba collègue ne ba mission ba na ba orchestre. Nga mati podium wana likolo oui. Omata podium wana likolo ya ba arena wana. Ozali comme instrument mais mobeti no ayete azwaki visa te. Oyembaki nini? OK. Siko ba rise ya gola mati na podium ayembi ayembisi public. Donc ça veut dire aye na visa na ye. Mani okoleka oloba mbanga devant sous Ferrari. Otia mbanga devant Mao. Jamais. Ovoka ne ningisi Adidas Arena. Kokeli boso de ça bon eza kokoma te. Bula maître, toloba chaque jour, bayuma bocomprendre te. Bino bozali koka bapeau de fer, bamystère ya bandeko nyonso bakenda kobeta barena wana, bazali koka bambunda, bazali koka bakita, me mobeti aye te, azweli bango visa te mpo baningisa bango, batelemi telemi kaka. Mais soki omonaki ya Mati de Gaulle asali vocal ya Échappé, je crois. Papi Ngungi mpe 4 mokolo tokutanaki na yo, ndenge ozalaki omwa baFerrari baye, bayembisi stade. Balubasa baye. Balubasa baye, c'est ça couleur ya musique. Mais soki otali couleur wana, mboka epe tala elengi wana, mboka biso ekomi nango. Toteki image oyo etekami ya conseil wana. Bomona ye secteur bananga de la musique congolaise. Pardon? Bananga de la musique congolaise. Balingi baempêche, balingi baempêche eloko wana. Yango toloba lelo, tolobaki soki omoni mamufere osala esepeso te, région enanga. Sala rébellion ya musique. Région enanga, toza bango, tolibere Bunagana musicalement. Yango na Ferre alibere Paris te. Tobanda bisa bongo, tozoya tolibere FARDC de la musique congolaise, azoya libere Bunagana. Yango soki bino bafanatike bomonike bafere osala, bozomonaka boyokoka te, botina mise na bino akende kosala rébellion kuna. Ake esala rébellion kuna. Tozaka wana avant tosote yango. Pourquoi Ferre Gola alingaki kaka na début ya concert, avant mata, apesa couleur ya Zénith? Eza korappeler bato double Zénith to eza nini? Omoni. Osati na wambo tembo tembo nembo Video ayebisa bino abeke Ferre Gola ayebi ya secret mpona Vincent de double arena wana ebanda. Vincent azalaki deya sike ya Ferre, déjà tosala yango déjà na ye, parce que na maison ezalaki wana ke wana sona otya ABCD ya suki wana, Ferre asisi alphabet. Donc Ferre abe secret ya makambo ya badouble wana. Yango ntango aye wana, abike eza nango badouble, po aza moto ya liboso abeta double. Vincent abeta yango, malgré mpe biso abeta ya ba 3000 place ya banini. Ferre nano de 1 abattre wana record, parce que ntango oya naosala eloko oyo l'homme sa asalaki, il faut nayaka te na ye mobimba, non, parce que bamonaka ça, c'est du l'homme saint. Nakoaméliorer mo eloko ke bomona oyo yanso nabeta ne double Zénith, mais ezalaka 4000, nga abeti plus de 17 000 personnes bazalaki. Mpe biso mokelo tolakisi bato ke de un an wana oke esika nalobaki o salle eza contenu eza important par rapport à salle, mais tobeti déjà salle na bango, babeta so ya 40 000 place, bakumisaka, tobeti na bastreaming kaka. Soldat na streaming, baboyi bato basala accès, babe ekoki. Ekoki. Première fois, même 50 asala yango te. Botinda meka. Botinda meka. Tolongola, balongo na mama 40 000, tobeti na streaming, zwa bato bazalaki na babar. Na babar. Na bandako. Na bandako. Na bachaîne oyo. États-Unis. Na bachaîne YouTube bandosala badirect, bato mosusu baotala. Na Canal Plus Pop. Sikoyo boluka Ferre esala 1 million. Ah, fo oluka esala 1 million. Kasi so tocalcule bato wana tu. Nalandi bato baosala polémique, bato mosusu balobi salle wana eza mokie mpona Ferre. Abeti 8000 place, 9000 place. Bacritiquer biso mpo tolobaki ke salle wana eza 13 300 et quelques billets. Yango na ngai na expliquer bato avant nazongiselo maloba. Bocomprendre ke salle wana, normalement c'est plus de, si totali bien, c'est plus de 17 000 personnes bakoti. D'abord, pour votre information, il y avait plus ou moins 200 et quelques billets bato basombaki, baannulaki yango le même jour à concert à le 20. Po esika eza te. Te, bawarrior basombaki babillet, ekomi le jour ya concert, baannule babillet na bango. Baoya su te, bazongisela bango mbongo na bango. Salle ebengi producteur, et si producteur, on a maintenant plus ou moins ba 200 et quelques billets, tokende ba 300 billets ya bato baannule yango. Moni le même jour à le 20, bafongolaki lisusu billetterie. Billetterie, ouais. Osanga bike bato mosusu basomba babillet na misu na ye. Siko ntango bakosani kaka liboma ya koannonce ke bafongoli billetterie. Plus de 1000 lisusu. Oh, problème ti omoni bato baye kosomba babillet lokola mvula, désordre ebimi na guichet. Donc bandeko basomba billet basala erreur, basalaki erreur, fayaki bango. Imagine ke la police ezalaki te, mais sécurité ye mbangu mpo emeke mpe kodose bato bawela lisu te. C'est Ferre. Mama na nango, mambo obeteli nga te, nayebi te so. Voilà, oyo ezi tuna beto, eza baréalité ya source, eza sikoyo baréalité ya bato baza sur place, naosola na bango. Yango moni bawarrior bazwaki espace ya koloba ke ah, omoni bango babe basalaki sold out ndenge nini na jour ya concert. Billetterie efongwami, baoteka billet. Nzoka nde bango moko basalaki cope wana, sikoyo basalaki cope wana mpo badéstabiliser concert, or que bafulaki lisusu nde concert ya Ferre. Dana bato bazalaki na bandako, bayoka deya basango babillet esili, adécouragé. Ntango na streaming, ntango yoka obilletterie efungama, babi te, namona yango live, bato babadoya. Soko bien na biso, omoni lelo bien na biso bagola yango, toyebisa bino ke moni lelo Ferre, toyeba te Ferre adversaire ne nani. Ere moko babimisi musicien na bango sapeur, oyo Ferre alati kokwa musicien na bango. Ese musicien na bino aza sapeur to musicien? Boloba ndenge mosusu nde Ferre ayembi, musicien mosusu ameki koleka ye. Bokomi soki mpe Ferre alandaki, supposaka alandaki ndenge ndeko na biso wana alataki, bazwaka eloko ya bien, ya mabe babwakaka. Ferre abwakaki ya mabe, azwi ya bien, alati bien, mais ya mabe abwaki, ayembi na autotune te, ameli mai te, ayembi na public ntiani osan ayembisa, aforce public bayemba. Bakota bien, Ferre azwa. Soki olata mise na bino, nasala griffe nini? Uso bokobetela esete te nde bosala baémission, alandi ye na kolata. Soki ona bien, mise naza sapeur, Ferre aza devant adversaire ya sapeur to adversaire ayembaka kaka bino moko, pardon na misa, kaka bango moko. Biso tobeti mpe kobeta, totala ti so Ferre ake, alandi. Siko so mpe ake te, oyo azobango tia, bozoloba nini? Non, eza problème ya kozanga oyo tobengaka confiance na bino moko. C'est ça. Omoni nde baza na bango moko, kobanda na ye mokonzi na bango ntina se na bango. Voilà, bayebi ke Ferre aza adversaire na bango te. Normalement. Mpo Ferre akoma adversaire ya Fally, il faut Fally abetela biso ata 7 chansons, toko akoka na 10 te, abeta ata 7 chansons non stop. Tan tan tan. Ndenge Ferre abetaki. Ata pipi baoyemba, yemba. Problème eza te, ye nde ayemba na public, abeta bo totieli ye 10 te, po Ferre abetaki 10 chansons. Ye premier jour. Premier jour 10 rumba mpe nalandisi papapapa, akei ye abete. Mpo moni Fally amesanisa biso, amesanisa bato que concert eza ya 3 heures du temps, yo faut yemba 30 minutes. Bainvité bayembi. Bainvité bayembi 1 heure na ndambu ndambu wana etikali, oningisi luketu, concert esili. Siko Ferre Gola asaleli bato le contraire. Ayembi puisque bakobina na bainvité aleki. Concert à 2 heures 30 minutes, Ferre ayembi pendant 2 heures. 30 minutes atika wana. 30 minutes atiki débit to bamise babandaki, babeti biloko ya Wenge. Na mwa nini abini kutu te, nalandi kutu bagolo bango mosika, babi papa Hervé obina lisu te. Mais bazalaki devant un chanteur abaki, je dois chanter. Voilà. Vous êtes devant un chanteur. Yango moni kapesa no moni lelo, moni ata tosala biso badébat, to même na micho, bato bakisa bapeka monoko te. Na micho réel ya danger. No wari tande tobeba ye na plateau, tokamwani, tokamwani. Malgré tout, mais tezanga danger. Donc ekenda nango bongo, bosala banini na bino, bino bozovandela kaka analyse ya Ferre koto ayembaki na Koffi, asalaki boye, bainvité basalaki baze, mais bino tomona ata 30 bolobela bamamu na bino te. Omona teke lelo Ferre moto alesa mpe na internet, alesa musique. Ferre moto alesa lelo musique. Lelo kasi so Ferre abetaka Adidas Arena te ti sikoyo. Yo kasi na chaîne ya Idor wana, nga sa ata nde sa émission mo namoni un cas olingo olobela nini? Tozwa mpena musicien na bino tie lelo, olobela ye na nini? Balobela ye ati obeta bale. Na wana vie privée ya mwasi, ba vie privée, tokotoloba vie privée bato te. Pardon. Yo bima na mère, je pense. Oui. Est ce oyaka ngo na TV te? Soso moto abimi na mwasi na beti etu, ngo loba ngo vie privée ya bato pena, tofanda na musique. So moto abeti mwasi na etu, toloba vie privée, tolongwa biso. Yo motu nayebi oyo deya moto okota ba vie privée ya bato te. Nayoki pema. Te, toloba ya musique. Toloba ya musique. Yo obetaka tuna, mais tomona toyaka nango, todécortika yango. Siko moninga abeti tu, esengaka mwa mpe shopping, banini banini banini, mwa mpe tunisa mwa nzoto. Msu mwasi azalaki na bastress, ataka badida, azalaki na msu ya na bibiso, ata tobeta bale. Siko yo ya na vie privée bato. Voilà, merci na bino nyonso tu bato bozolanda émission ya lelo. Bokomponeke eza Chouchou le Gaulois, Gaulois ya bachouchou. Yo misanga mabe, alors mona kima po misanga mabe. Naoseka me ya stress. Yo parce que okota vie privée bato. Te, nakoti vie privée te, nalobi kaka mpo namoni ndeko na biso alati Adidas. Tala niveau Ferre amemi bato, alatisi na baprésident de la République Adidas. Waki mot d'ordre, mot d'ordre. Kafaka alata varese ya nini, ya nini, ya Nike, alata Adidas te. Kuna na poto Nike griffe so eza te. Adidas ka encore na France. Oh, kutu na kwa discussion mo esami fe babeta bala ba pantalon. Mpo bagondo tuka badida, donc distraction esamaki te eza dida bamona lokola tolata kaka ya coupe ya bale, ba jamais amona tobeta bale na gondo, mais lokola eza vitre bato nanga nabeta mpe ya sete te quoi. Voilà, tozonga na biso kaka na Adidas Arena, tobona biso kokota ba vie privée ya bato. Mais Ferre Gola mati ayembi premier jour. Si toyebi tosala comparaison ya koyemba ya Ferre Gola ya premier jour, est-ce que eza na Arena moko ya Kofi, ya Fally abeta, tokoki kocompare yango na ye? Non, Arena, c'est trop dit. Moi lelo nde ya boye, nga aloba yango na bandeli so maloba naloba: Ferre aleki tous les musiciens sauf personne. Na bango bayaki comme invité, na bango bazalaki te, Ferre aleki bango. Koloba te kaka kotia baArena te, loba banda concert ya Congo ebanda. Bon, totiaka banda concert Congo, totiaka 15 ans passé, 15 ans passé te, totiaka ye te. Ye eza musicien ya soto bima ya bachroniqueur na bato ba TikTok. Totia baFally wana, bango na musique baza su te. To baka banda 15 ans passé, totiaka 20, mpo nde musique ezalaki na Europe. Leader ya groupe nini ayemba bongo koleka Ferre? Voilà. Tozwi même. Totiaka banda 2000 ata 2003. Totiaka 2003, baconcert ebetabeta na poto ke leader azwi garant sa azalaki wana Ferre na ye, sa azalaki na kingani na ye, obandi mpenza koyemba nanu te, esalama te. Oyo baza bana susu, taya concert nano, bozwa concert ya kingani nde ayembaka, botia fe no, esalama te. Koyemba yango mpo oyemba, oyemba danger kwa Ferre. Ata oyembaki ta trois chansons elandana, est ce oyembaki danger koleka Ferre? Omoni badevoir eza na mutu nako oza tine 2 jours na Europe, oui, toboyi te, bino nyonso malanda. Même na Afrique. Na Afrique, même partout, est ce que koyemba soki ozalaka Ferre? Voilà. Devoir yango wana, bato bakolongwa. Devoir ya Ferre ezaka ya double kabeti lelo, abeti lobi, ezaka ya Elus na Ferrari. Olobi. Lelo bamusicien oyo mpe oza tie deux dates, abeti lelo, lobi mpe ayembi danger, ezaka ya Elus na Ferrari na baleader nyonso te. Soki banabi baza batika internet, baFerre te ke un jour so balonge baose, parce que ba tel père tel fils. Mam papa osala yoko, oza na papa, olandaka mam papa osala. Omoni te bandeko na biso wana oyo mpanzi wana balanda, bakoma kobima luketu, bango nyonso baluketu, luketu, mpo ani bana moto ya luketu, bango nyonso mpo bayemba bien. So ayembi sans autotune mpo amisa bwa niau, omwake aza moto, aza na moto akataki, azalaka bongo. Mais sikoyo bato mpe bapembeni na Ferre bamoni deya double Adidas, baya na expérience nango. Ferre ntango abeti double Adidas Arena, mpo ani azalaki na Werra pembeni, na Yaani pembeni, babeta double Zénith. Yango omoni azalaki moto ya liboso aose wana. Siko lelo moto bakolonga défi wana ezaka bamiso bapembeni ya Ferre. Badéfi na nini wana eza ebele, papa. Oyemba na public, oyemba danger oleka Ferre, osala sold out, premier musicien congolais asali yango. Sold out ye wana. Et puis asali yango place moko te, tooloba asali yango na babillet. Na babillet. Asali yango na streaming. Na streaming. Na asali yango na baTV. Canal Pop, donc asali sold out partout na bacouche. To bino biso toyosala makambo, tosala bato basepela. Voilà, merci bocomprendre eza nango analyste tobe toye kosolola, tozosolola kaka na Chouchou de Gaulois. Chouchou de Gaulois, tosolola nanu na ngai na clôturer phénomène ya Zénith oyo tomoni na kati ya Adidas Arena. Sikoyo Fally, pourquoi pas akokaka kocopier mpe Quartier Latin, apesa biso ata Bercy ya Koffi Olomide na baconcert na ye? Bon, omoni lelo Quartier Latin ya kupa monene. Fally koba te akoko copier Quartier Latin te te. Fally début na ye, so otali bien, ndeko na so Fally, artiste na biso ya mboka, début na ye, so otalaki, omonaki mpena ke mwana Quartier Latin. Tala baconcert ya Fally ntango abima esika, ntango nano akomisi Ferre adversaire ne te. Voilà, ntango azalaki. Ntango ayebi ke wana déjà yaya ya mokolo abanda na bawenge wana, ndeko na biso ayeki kopesa biso formation, akenda osala makambo ne ngai na constate makambo nanga, osanti ke baconcert na ye baBercy, omona baconcert, je crois concert moko mpe ya Tanzanie, esika alelaka mbongo na podium. Po faut toloba mpe mambo mbongo ya Ferre oyo baloba lelo balaki Ferre nini oyo Ferre azolela mbongo na podium professionnel te. Tokokoma wana, osanti baconcert ya Fally wana, osanti ke azopesa le meilleur ya Quartier Latin. Oyeke lelo na Koffi ayeba andima te oyo mwana nga na cadre te. Pardon? Na Koffi areconnait, donc ayeba atuna oyo Fally oyo azalaka. Fally. Mpo na nini omipesi na orgueil, omitie esika oyo yo moko omitia, me batie yo te? Omitie esika oyo papa Lutumba atie yo te, omitie esika oyo papa Wemba atie yo te, oyo esika batia baFerre. BaFerre kutu bato papa Lutumba bareconnaîtra na seule génération na ye mutu bayemba na papa Lutumba, c'est Ferre Gola. Papa Lutumba ayembisa bagrand chanteur. Po ayembisa yo, ozala grand. Ata ozalaki grand na moment te, ayebi ke na fiti mwana oyo akozala opromettre. Baza basage ya musique na biso, baa bagrand ya danger. Mais te esika lokumba, esika bamaitia Ferre. Mais Ferre toujours humble, lokola nde ndeko na biso moseki ndeko aloba, lokola atika mitika lokola fufu ekatele tombole. Mais yo moto bapapa balobaki, bayebisaka kutu nde bareproche ke azoyeba na machine, atika nazo utiliser musique yango mabe. Mais te, esika okomisa yango, mona shit ya ndeko na biso ndenge ekoma, bokoyeba ete kaya biso aza mona quartier, papa quartier te, bana ba grand chanteur. Mais faut kota ku concert ya Sindike ya Fally. Ouais. Bon, nayebisa bafanatique ne bafanatique babana na sans foutima, baya bango mambo mise ya bango asalaka te. Mais so mpe bazongi na bon sens na baconcert moko, toke concert ya René Lokwake ya Fally, oyoka moto azoyemba. Donc ndeko na so abandaka na ye bien, mais abunga. Sikoyo babida nzete so eza déjà eza etengami, ezala trop tard. Mpona kozongisa. Mpona ozongisa ya trop tard, de atengama na ye sikoyo osala. Moto eza tengama na ye, sikoyo kosala nini? Deuxième journée, tomoni moto epeli, bainvité bakoti, moto epeli. Mais les gens bazocritiquer Ferre, c'est comme si Ferre atrikaki micro ya bainvité. Ah, donc omoni ton mpe tobima babien Ferre awa, tobi Ferre aza parfait, faut toloba mpe mabe na ye. Yo ozi na concerne eloko nyonso kaka ezalaki parfait, esama bien. Lelo nano de Ferre eloko asali mabe nano moi biso moi bato bolanda biso, moi ke toloba ya Ferre ya bien, toyoba mpe kotona mabe na ye, négatif na ye mpe de un. Totia mpena à la prochaine, kolinga koyemba makasi koluka bainvité te, mbasima baoya oya te. Remarque ya mabe tosali wa papa eza propre te, koluka toyemba makasi koluka bainvité. Peut-être deuxième fois mosusu kobenga bao baoya te, bazwa bakosa baempêchement, mosusu bakosa bakufeli bato. Omoni kene osanti ke nazotoba mpe mabe, mais bango baleka mpo baloba mabe ya Ferre boye te. Ya Fally. Ya Fally boye te. Soko biso tosunga tisa biso pake liboso babiloko ya mike mike, baerreur ati kosala yango ke obengi mutu, oyembi makasi koleka ye te. Siko nde omemi vie na biso akola, akoprema moto abule micro no trika toti, mais ochange, mais oyembi so makasi koleka ye, tala de. Koffi Olomide alobi bayemba Sylvie, mais niveau Ferre asaleli vocal ya Sylvie na concert wana, on dirait asali yango na kimotema mabe. Maloba ti verso kofa motema abika, tobe Sylvie ayembi nzembo nini? Ntonayaka service kofeka modifie yambi baactualité, bafaire actualiser musique na moment wana. Donc ayembiki Koffi, mais actualiser yango mayela musique sans koloba ye kobwaka nini te. Tout le monde. Baloli yango, tout le monde kutu elobami te. Yo mpe tout le monde yango oloba bien plus que moto yango naolela yango fort. Moke moke, est ce que ça va? Kasi ayebi ke bato bayaka maladi o nini? Kasi ezalaka asiki na ye moko te. Mo tuna chaque fois bato: est ce que ça va? Mpo monike yo mo osadi ke nde na opesa ondenge nga mo na satisfait, natuna nao bango, mais bango mpe asali futi ma oui, oh, ça ne va pas. Après ntango bakuna bakangi wi abia neti na film, donc nakosi bino. Tala musique oyo ayo bosinda mauvais adida ayebisa yo. Dada nsima, est ce que ça va? Babatie oui. Neti na film, donc elakisiki nakosi nanga bino. Voilà, merci na baboyele biso tu ya Congo Source Télévision. J'espère bosepeli na analyse ya lelo. Tolingaka nde boye, concert ebetami boye mpe bovandi bodécortique concert, ça fait du bien. Yango tosenga na ndeko na biso Fally, s'il vous plaît, soki obeti concert, tiela biso yango, toluka mpe baplace. Mais arate kasi tofa arate wana peti luka video bamonaka ba 8 minutes, 7 minutes, 5 minutes, kota alataki kota kanga yi. Kota tout le monde. Tout le monde bayo conseil te. So nini ezoki soni musique congolaise, bana bayoki soni bacongolais, parce que Fally aza nini? Acongolais. Bato wana batene mboka nani ya Ferre yo to bato bokenda bosalaka mie, eza soni ya mboka. Video eza te ya concert, eza te exclusivité, parce que concert wana batrophée bajuge yango, biso tozozwa yango te meilleur trophée na bon ya stade, meilleure performance ya live. Mpo basali yango bamoni. Kota mbala moko même lelo. Donc c'est tobeti concert, ça fait combien? Je crois toke une semaine, non? Banda Dida Sarine ebeti, mais naza nango deya mobimba ya 2 heures ditana ndambo. Donc concert mobimba na appareil nao télécharger deuxième jour lelo, ça fait du bien. Loso mwana nga tunga papa nakumisa Ferre yango asala nini, naolakisa bitala siko bino eloko bosunga ndeko yango wana. Toshite na eloko oyo babi aza professionnel te, azosenga mbongo na podium. Ouais, Ferre aza professionnel te, azosenga mbongo na podium. Ferre de un an deya akabola succès na bamusicien na ye, ayembisa bango mpe bona succès. Ferre aza deya millionnaire. Moi, je ne passe pas peut-être apa kolo sale moto nyonso azalaki na sale wana aleki Ferre na mbongo. Ferre aleli mpo na bamusicien, yesu alela mpo na biso banani? Peuple. Mais Ferre azalaki, yesu azangaki mokili ya papa na ye ti nyonso ya ye ti. Parce que abini il faut nakabola makambo na bapetit bino bagola. Asengi mpe bandeko, asengi baese, asengi oyo bakomisa Ferre, asenga bango, asengi bango, asengi bango baboya kokabela, asengi bandeko na bagaulois bokabela bandeko na bino. Abe les musiciens doivent manger. Voilà. Pas lui, pas faire bien to ne bango musicien na bango alela papa Tibambalo na compte mbongo na nga, alela mpo na ye Tibambalo moke moke mbongo bato bafanda nie te. Tibambalo na compte mbongo na nga, Ferre asala yango ou soit so Ferre bolobaka aleli mbongo parce que aza na mbongo te. Botangela nga trois adresse ya musicien na bino bayeba moto ya mbongo na bafortune na babien matériel. Bayebaki te na bakusi okomi nkombo ti na jet ya bato te. Sikoyo donc omona ke baluka eloko moko baya na misiki, baluka kaka babiloko moko. Yo omoni na bapage yango batie esika bavide. Eza te. Kuna mpe baboya bato bakota 17 po bazwa nini wana. Bolakisa biso bavide boye baFerre asai mpe bolobela yango te. Point, bolakisa esika Ferre ayembi mabe te, bolakisa esika Ferre acrache te. Misiki yango wana boya te ya biloko wana. Aza professionnel te, asengi mbongo na nini? Bino na baprofessionnel bayiyiki professionnel. Tout le monde. Iya, okozwa mpe video ya porno, okangi son, ozwi ii nano otie, ebimika porno, ebimika son ya bato wana baosala makambo te sikoyo. Non, mais le programme eza na toclôturer awa. Merci na Gentine Tumba, ayosalanga basine ebele. Merci na yo. Tozoclôturer na awa na ngai na compléter eloko mwa moke par rapport ya Ferre Gola azosenga mbongo na podium. Boyebake concert ya Ferre ezalaki na deux parties. Ezalaki na partie oyo abetaki pour faire voir na bato que nous sommes des professionnels, ezalaki na partie oyo abetaki pour faire voir na bato que nous sommes des Congolais. Congolais, ouais. Partie congolais ezalaka partie mabanga, ezalaka partie matolo. Tolo. La eyebani mpo soki ozwi lelo baivoirien na miziki ya baivoirien, bazwa partie congolais ndambu, bakotisa, bakoma kobwaka Kobwaka mabanga. Mabanga. Kasi boloba na bango mpe baza baprofessionnel te. Sport boki banga. Moi, je vais vous faire voir que Ferre apesi biso tous les couches ya musique. Donc abandi biso na musique ya Congo, ake na biso na musique ya libanda. Donc c'est le seul musicien pour l'instant aza professionnel na musique ya Congo. Pour moi, l'homme seul. Normalement. Et puis des deux, il est la seule personne oyo a présenté rumba na biso valablement devant mindele, parce que na kati ya Adidas Arena, il avait de blanc oyo bakotaki. Bakotaki ya teke bao basalaka wana nde. Te. Bato nyonso balakisa moto asala wana kofilme oyo te. Basombi babillet na bango, baye kokota concert. Parce que derrière ezalaki na sala sikoyo etongami na sol française, eyaki na bafrançais nyonso baki ya posa bakota. Bakota. Première esika na histoire ke nga premier concert beta na salo nazalaka. Imagine soki Ferre Gola abeti concert devant mindele, ayembi kaka rumba. Rumba. Parce que mindele baoyoka mpe lingala te, parce que Mais basepelaki na nini? Bainterview bata bainterview na bamine baoloba. Voilà. Ata bainterview. Donc merci na bino, merci na bato bocomprendre ke Ferre Gola aza lisusu conquérant ya Fally te, mpe azalaka yango Azalaka te. pe te. Pourquoi Ferre Gola akozala conquérant ya Fally te? Pourquoi? Parce que Ferre Gola, il faut bolamusa Papa Wemba mpo babanda kocompare bango na bavoi, bayebake moto akozala conquérant ya Ferre eza Wemba. Wemba pour le moment aza na antenne. Pour le moment, je ne crois pas. Mot de la fin na bato tu balandi biso, kokoloba na bango nini? Te, bambote bato balandi biso, surtout babone ya biso ya Congo Source, Congo Source Énergie, non? Congo Source Télévision. Congo Source Télévision, bambote na bango. Merci mpe na mpona opportunité. Merci na bato tu batali biso, tokutani mbala ya nsima. Allez, ciao.